Original. Original. Salut et bienvenue sur cleboisoriginal.com. Merci de votre fidélité. Donc je ne cesserai jamais de vous remercier pour la dite fidélité. Donc 5 minutes avec César Ngadi. Tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Lelo lisusu tozaka kana série ya kanda parce que na ebité ceux qui bazali ko salango esprit bato kanambe pour ba énerva kabiso na ebité donc vraiment lelo tozali lisusu na kanda pour makambo zali koleka na mboka na biso mikolo oyo ezali bien te même cote ya popularité ya président na biso depuis makambo oyo ya billet de banque oyo ya elongi ya kanambe donc ezali et bimi et pesi bien te. Donc, ezala ya solo, ezala ya lukuta, mais ici et bimi, et puis, bah, kotisi yango, na makambu oyo toza umona kezali ya solo, et kitisi kote ya popularité ya président na biso. Donc, na yebite, soki makambu zali koleka, ndenge nini, donc, parce que omoni peuple congolais, toza yangwana no baka tozali komi sa amnésique, biso moko na makasi. Donc, tant que moni bato belé balobaka donc alternance pacifique. Alternance pacifique en bato balobaka ezalaka ya nini bato babosani makambu eleka ki liboso batelika tangu ke donc kanambe aye allez alatisi écharpe pa ya présent Fachi bato babosani yango balobaka congolais azarazo ba congolais abosana kanekabo alternance pacifique kanambe asala yango te. Ceux qui alternance pacifique ezalaka solo pourquoi bato bakufaki ceux qui batu bakufaki po na nini parce que kanambe alingi kotika pouvoir te ceux qui alternance pacifique ezalaki mbele na 2016 mbele atikaki pouvoir ango ba bon yangai esili donc ngai natiki pouvoir ndenge constitution et lobby binomoko bo démerder bo luka batu parce que ya bandolo ba abandai ko insister parce que congolais ya ko diriger mboka zate bongo facha bimiwa bongo facha bimiwa donc totika ko lobaba makamobo ekopesa donc alternance pacifique wana alternance oyo pacifique oyo bato bazali koloba ezali esalamaki te parce que kanambe azalaki na boule atika pouvoir te kanambe soki atiki pouvoir parce que tomemaki tina suka na mira makwanza tina suka allez communauté internationale ekoti etie pression azalaki sur na choix parce que soit azali na choix na 2016 tangu constitution le bi deux formations esili mais pourquoi abandaki ko sala ba manœuvre bo mona te ba manœuvre abandaki ko sala alo baboy donc azo kotisa makambu moko désordre moko bo ti bato bakufi ba mukende lelo bino bo bosani ba rosi mukende bo bosani ba fausse commune bobosani na bato ebele bakufi bobosani bango bozolo bake donc kanambe donc azali démocrate asali donc alternance moko donc pacifique mais peuple congolais bananu ke bato bakufa soki alternance pacifique ezalaki mbele bato bakufa te bato bakufa donc kanambe pe boye bana mitu na bino ke kanambe azali na boule atika pouvoir te donc vraiment peuple congolais to réfléchira muke totika donc likamuka yeto bosani makambutu elekaki omoni batu musu ba mona onetili seki omoni na niveau ba colère comme na ba congolais mususu donc comme penser esprit bandibu o lati biloko bandibu balata wana donc muta pepper dazole kobe o plonger leye bo panzani esika moko et puis siko batu ba comprendre que peuple congolais azana kanta bilo ba soto ko esprit bandibu donc ya olata penza donc olati penza bombe donc muta zole ko plonger lembe bo mona kanembe azotambla na moto ndenga azotambla na kisasa wana mbele azotambla su te ko banga la bike bona parce que ba na monde so mundibu alobino ko kufa okufa parce que yé moko pe akufa yo kansi congolais boni ba otio penza eloko ane zo ta yo koka au moins ka congolais ko boaka ngo apakata abinga na tika bière na tika basi mais il faut to côté cet esprit na parce que surtout côté esprit na ba kanambe mbe ba osala ba fierté au côté penza esprit le bike bon bo pesa ngai eloko na lati donc au moni kanambe plongeons ale beaucoup ni bo panzani après ce que ba comprendre que peuple congolais a commis na kanda peuple congolais lingi sur mboka parce que ça va jeter bozo mona makambo komi ko bimé komi lobby awa basala donc bozo comprendre que billet de banque bati penza lunga kanambe est-ce que bino bomona on peut être normal proposition na bozo ata yo moso mutu na yo ezali penza bien okoi ko proposer lokabo kanambe sala 18 ans
Yé Morazala qui est incapable à effigie na yé na kati. Il y a billets de banque. Donc, si il y a longue bo kamata et longue na ibo tia yango na billet de banque oya mboka na biso. Alors que no tia yango ata na Rwanda te. Donc, bon, tout le monde a pensé yo vandi na yo oye penza na boule. Donc, bon ba boule musu kuto okoro et ko yé le kuto na mutute. Donc yo yé ka na boule oye ça présent que non. Donc to moni que né alternance pacifique les cas qui yenda zali premier président oyo à saliboye okoimbo donc il faut to tia photo ne. Mais makambo openza bino bozali kolba est-ce que bozo mona ngeza nondo 18 ans kanambe sanguinaire à Boma donc ba congolais batu musu bakufa ba lumumba batu belé bakufa ba papa Tshisekedi ba kocha bango te bacha penza kanambe est-ce que batu ba sili ou bien ni to vandité to permité mbala moko donc to yoka ke donc on a décembre na janvier awa donc anniversaire donc il y a passation de pouvoir donc 6 millions 6 millions et bimana makambu kaka yabo et puis siko makambu na fait tu na kanambe kutaza na droit ko yete fait tu ne zali donc normal parce que tozu bokonzi donc IDPS na peuple sepeli kanamba zana ko du azakut na droit ko yana fait tu na te donc omoni bino bozo kansa makambu susu bato babosa na mba bino bokansi ndengi Félix azana bozo ba ke Félix Antoine Tshisekedi César Ngadi yozolo ba Félix yemoko donc devant n'a parlé du peuple na deux chambres à féliciter kanambe yo chambre bino bokansi politique ezali kwa ngana makayabu bino bokansi politique so azo mado merci merci bo bino sa moteur merci merci na sa moteur yo tazia so ngana zuyo ko mona lobi ko mona mais azo sekisa yo c'est ça la politique bino bokansi tant Félix yi azo féliciter kanambe parce que ezali discours ezo kana na miso bat mais na motema na boyebi bino bokansi donc Félix Antoine Tshisekedi abosana ndengi papa Tshisekedi batiaki la résidence surveillée donc à Bimarate, batieli donc boto blindé, batieli ba mitraillette na libanda donc na bomoina zaki déjà liberté na kanambe akufi ake na frigo avant 2 ans maman Martha fandi na se donc bino bozo kansa bino bozo na souci ou bien bino Félix Antoine Tshisekedi abosani makambwana abosanité ezali politique discours etangami folo bandengwana mais na sa motema boyebi makambo ezalité. Mais vous allez que le bakara bobino bo kansa donc politique en makambo donc ya politique oyo politicien lobby na miso abatu ya ngonda zo cancel. Ya zo cancel ta ogoza ba biso matin avion policier ça biso matin avion même avion wana ba piégeant ba tia ba bombe atindio matin na biso penza au revoir on se voit tang au matin avion au Panzani mais ayeba ki au Panzani. Donc botika koloba ba biloko ya bilobela donc to moni awa après sikoyo nazali ko tia la bino pe botala. Bonjour chers amis. Il fallait que je parle. Il fallait que je parle parce que garder silence dans une situation d'injustice, c'est tout simplement devenir complice. Et je ne serai jamais complice d'une quelconque injustice. Excusez ma voix, je suis malade en ce moment, grippe, en casse ses obétangaï, mais il fallait un loba. Il fallait un loba pour la refaire la niette. Il y a 1 mois et demi à peu près, nous avons reçu une aide alimentaire de la Russie de 2 millions de dollars. Il y a 1 semaine ou une dizaine de jours, nous avons reçu une aide alimentaire du Japon de 4,5 millions de dollars. Quand je fais la somme de ces 2 aides, j'ai un total de 6,5 millions. Aujourd'hui, j'apprends avec stupeur que le gouvernement congolais va dépenser environ 6 millions de dollars pour célébrer l'alternance à la tête du pays. Chers amis, à Tabinomo, est-ce que ça va? Comment d'un côté, aux aides alimentaires et en Moka, mon pays, ça 6 millions de dollars, et aux autres côtés, aux autres dépensé 6 millions pour des futilités, honnêtement, hein, parce que nous sommes au pouvoir, nous avons gagné les élections, nous sommes au pouvoir, mais nous n'avons pas besoin de célébrer l'alternance comme telle. On ne célèbre pas l'alternance. Et soit dit en passant, l'alternance que nous avons acquise par le prix, par un prix très élevé, nous avons payé de notre, certains d'entre nous ont payé de leur vie. Ils ont fait couler leur sang pour que Kabila parte. Ce n'est pas une faveur que Kabila nous a faite. Kabila s'est mis aux faveurs, il était acculé au mur, il n'avait plus rien, il n'avait plus aucune option. Il n'avait plus aucune option. Il ne pouvait plus justifier devant l'opinion internationale qu'il y a ça l'élection. Chadari, un vaurien comme Chadari, il y a qu'il a gagné l'élection. Tout ça là marche pas mboula na bamboula. To bete la mboula na nzoto. Ba to kufa likolo pour Kabila kende. Donc ce n'est pas du tout une faveur.
Et il y a la faveur, soit ça, en 2016, dans le mandat, ici, là, qui est en décembre. Là, ça aurait été une faveur. Mais ce n'est pas une faveur, nous avons arraché, au prix du sang, cette alternance. Et honnêtement, je ne vois pas les raisons de la célébrer. Le peuple meurt de faim encore aujourd'hui. Des profs sont encore impayés, certains d'entre eux. Des enfants qui ne mangent pas encore à leur faim. L'autosuffisance alimentaire est encore un rêve. Les gens meurent encore de faim dans le Kasaï. L'électricité, bohème soir, délestage. Alors que nous avons potentiellement l'un des plus grands barrages au monde. Hein? Ce que nous équivalent à aide. Bon, pourquoi nous avons aide alimentaire? Pourquoi avons-nous accepté 6 millions d'aides alimentaires si nous avions 6 millions à dépenser pour des futilités, le Rwanda? Pourquoi? Je regrette de constater malheureusement que les autorités congolaises sont dans la somme en bon côté. Millions à dépenser à boyer. On dirait un riche, donc il a 2 millions, il a 3 millions, il a 4 millions. Donc, et comment on va en Gouba? Mais si vous avez un somme en millions, vous avez un somme en passer à battre. Quand même. Vous avez un somme en passer à battre. Les gens souffrent. Les gens souffrent. On ne peut pas continuer comme ça, sur des scandales en scandale, comme ça, des millions à gauche et à droite. Ça ne peut pas continuer. Notre maître Étienne Tshisekedi nous a toujours appelé à la rigueur dans la gestion. Et nous exigeons aujourd'hui que cette rigueur soit l'essence même de ce mandat que nous avons obtenu du peuple. Et le Rwanda est trop, c'est trop. Ça suffit. Nous n'avons pas 6 millions à mettre dans cette histoire. Ça n'a fait aucun sens de célébrer l'Orabon. On a des circonstances au peuple à Salangolelo. C'est inhumain qu'au Salaboué, c'est vraiment cracher sur ce peuple qui crève jour après jour. C'est inacceptable. Et le Rwanda est au Lekate. Il fallait que je parle et j'ai parlé. Binomro Boitolanda, Makambebele, Missou se bima na réseaux sociaux, et ça rappelle solo. Oh, et bima na réseaux sociaux, ça rappelle solo. Parce que ceux qui bozali kotika, batu, ba polémiquer, bozo tiki la bango temps, bozo pesa bango occasion de polémiquer. Ba ko polémiquer. Siko biso to la bana parce que bino bozo lo baté. Siko problème yango nezali a tozali ko senga. Siko na président de la République Félix Antoine Tshisekedi, yé moko siko penza aya devant peuple. Félix Antoine Tshisekedi ozamona kin, oyebi lingala, oyebi ngwaka. Donc oyé siko donc omoni ba makambo na obetaki na parlement kuna na nini. Ba mama ya wenze ba wewa ba briquetier bato ba brique ba yoki angote oyi ba français ba 14 ya ba 15 ya wana ba kino ba linga angote ba français zo beta wana ba français makasi na ba msu ba yoki te bazo aka bato bazo beta maboko ba msu ba yoki te et ya penza siko o mo siko pas to na makambe belé. Donc ba billet o makambo ba billet bimi soki lukuta to ebite ba billet ebimi 6 millions et to bimawa pas to zala ki en avion to moni avion e ko yaki awa tisikoyo. Donc qu'est-ce que c'est tozo kene tozo mona enquête tozo kene toke na makambo ba 15 millions toke on a ba 6 millions sikoyo yo moko oye sikoyo penza devant peuple. Mais Félix tozo mona donc tozo mona kinit oza ya tozo ndokote sikoyo kene na TV5 on a posé que ba question au kutu ba ko poser to ko kima mais sans papier au répondre bon sikoyo eloko ni ko zanga sikoyo président de la République sikoyo makambo zalia tango ba fait tu leki olobi olingo solo la siko na peuple opesi siko penza peuple occasion ye penza na lingala nye za teke to tricher mobutu non. Donc bana mai obi olongoli nye ko penza bana mai ndenge nini bon makambo za ndenge nini bon lelo na so na bino bon makambo vient zalaki boy kon do kanamba ngo barenga so kanamba ngo barenga te ezalaki boy bon toke na makambo ya enquête ya Vital Kamerhe makambo ba otanga Vital Kamerhe ba otanga te olobi toke na makambo ya ba billet parce que ceux qui polémique ezo enflé parce que tozo couper court na polémique té. Et si le bon nana zana problème au loba donc au kumo l'exata 10 personnes o azana question aya bon président de la République ngai tozo mona au moins ce que peuple tanga oyo ka pezo boka ngwaka peuple au moni peuple congolais donc azam ta polémique mais tant yo moko bimi au speak mona ah bon ezalaki boy mais tant ou tozo kolobate polémique ezo ya congolais ko kaka polémique to boyite que président arokotati na baba makamba mike ta polémique mais moko siko ene ko kite il faut ça penza siko donc meeting discours te kaka ya français parce que français kinoa na ba congolais mususu ba mama zandu banani ba yoka ka français te et comme penza likambu penza siko ya lingala kanamba salango te parce que kanamba ebolo bate Kanambe ayebi kolobate ayebi lingala te ayebi kolobate yoza directement de kosolaka na biso so na poto ozo so na diaspora ozo kena ba pays nyosu ozo na diaspora sans intermédiaire parce que vous allez
moi nakin vous allez congolais donc occasion yango yo pour couper court pour crever l'abcès donc couper court na ba polémique oyo yo moko donc français kaka que yo communiquer ministre non yo moko penzo bimi donc bon bana mai lelo nga na so na bino parce que to tika ko polémique bonabo ta ndengo tanta wana abu pia batutu ba kopema calme parce que ceux qui tozali ko tika ka boye makamizo keneka boye yango nde ezali ko tinda polémique bon avant to développer sikoyo masolo oya 6 millions oyo to vraiment to fongola yango to lakisake ezali boye donc to marquer une courte pause publicitaire ndenge na ebsarabino ka ake donc vraiment nakati ya Belgique traiteur munene azali kuna Romain Ilunga oyo vraiment azali ko sala musala ne malamu oyo ngai nazali ko recommander bino et pas naye donc vraiment bolanda bande annonce naye et puis ekozala suivi na bande annonce ya Sepela TV. Rome C20, service traiteur, organisateur d'événements, allant du cocktail en passant par les akouskis et le traiteur qu'il faut. Vous avez toutes les spécialités, africaines, européennes, asiatiques, du monde entier. Quel goût, quelle perfection, quelle propreté. La dégustation est au rendez-vous grâce à Rome C20. Vous savez les contacter au 0032 465 22 11 72. Rome C20, le meilleur dans son domaine. Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso wana 4K machine ma daka Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Donc bino moko boito landa dès que na isaki bino ka nazo recommander bino vraiment na ndeko na biso Romain Ilunga donc vraiment to tchaka maboko na bandeko na biso oyo bazali ko sala musala po na biso et puis Sepela TV boyebi pe tozalaka en partenariat na Sepela TV depuis kala ezali eloko pekara ya ba congolais donc mikolo susu boko découvrir grand couturier moko susu ya ba congolais o azali ko latisa ba congolais o azali ko tonga penza ko sala bilamba neti pe kaka ba mindele parce que ba msu balata o ngana lati bo ba couturier wana mindele soko zui matanga ba yakate ba yebi kutu yote mozo lata faut to consommer biloko na biso moko donc sikoyo nazongili lisusu makambo oyo yuti ko bima oto pesi biso su kanda oyo balobike donc anniversaire donc alternance pacifique et les cas qui donc anniversaire na ngonde passation à pouvoir salama bien boye il faut donc basali ba budgété donc 6 millions de dollars il faut salama omoni
peuple congolais na minute au peuple congolais banzala na nécessité. Donc président de la République a sala tout pour que social ezala bien. Mais ceux qui ba montant monsieur déjà tozali na ba montant moko ezala na ba pembeni moko bo ezo tia ba tumutu passe solution na nezo amate. Donc so tozo ka so ba montant mususu o ezo bimake po et que ne pour na fête, c'est pas le moment. Et nandimi pété que président de la République a d'accord que 6 millions et bima pour kaka na fête kaka il y a un an il y a passation de pouvoir. Non, et ça la matin, je pense pas que Eko Salem. Donc vraiment ezali moment où ezali nanu ya makambo wana te. Donc bozo boulé déjà 6 millions wana, ils ont représenté ba salaire ya ba fonctionnaire combien? Au moment où ti le to lo babo ba fonctionnaire musu kanambe atikala ko futa bangote bazana ba retard ya banani. Donc tout lukana to 6 ba makambo surtout peuple congolais comme relia bien et puis ça viendra. Et puis makambo la bozo ba wana fait wana donc kanambe akokikutu kozalaka na katité parce que na epsi bino to bossa na raté. Kanambe donc asala eloko moko te o bozolo bake donc alternance pacifique ezalate parce que bobo sanate na bino ba mukendi ba kufa en live en direct ba mukili mobimbezo mona ba fausse commune. Donc yanga na zolo bake na kanisi ba misusu bazo bosana Thérèse Kapangala akufa na kati ya église ba tirai ba masasi na gitambo wana. Donc batutu wana bobo sani bango Thérèse Kapangala donc moi na moi ça batu eloko te donc na kati église ba bomaye wane zakini. Est-ce que on tokobe yango alternance pacifique wana Kabila donc a tika ki pouvoir ceux qui vraiment alinga ki tika pouvoir depuis 2016 il fallait tika pouvoir batu ba kufi po Kabila longwa wana donc to bossa na yango te et ko salema te. Et puis ba makambo tozomona oyo ba makambo tozomona o mona ba billet oyo et ko sala tozomona ke batu oyo na kota kanambe ba créer parce que informatique et comment makambe belé parce que so c'est bimi ndengwana ba tel ah mikolo eloko ni toko pesa ke et déstabiliser président na bango pesa bango kanda pour ba sel ba photo ba créer biso to kasaka boyale et keimba la moko ale et panzani d'une façon virale na internet. Et puis makambo ba moi pas 6 millions. On a bango ba na kopo na babike na 4 à 6 millions na biso to 3 millions to bika que président de la République na biso azarane boboto ekoleka. Bango mutule mso bazo créer ba makambo na pona ko déstabiliser président na biso pona o reverser ka côté président na biso. Yangwana tozeli ko senga na président de la République Fachi Beton donc ba l'année prochaine ka ne bandeli donc yé moko penza a bendi ma solo donc meeting penza nangwaka penza donc bana mai boya donc nye bopema donc lelo oyazana likambo loba aroleka o penza micro wana likamni question ni ba opposer yo Félix Antoine Tshisekedi oyo ko bang yo zana batu tout la politique presque zana baza na ba problème ya makila peuple congolais ba yiba banini ceux qui muto akobeta lelo tolo ezali yo Fachi Beton, président de la République Nabiso, Ozama Boko Pembe, au travail na Kanambete, au travail na Makambambo Kate, au Yiba Eloko Morote, au Boma Mutute, yo donc Ozakutu, na Tina Yako Banga Kute Eloko Moroto Yana, Mutu, question tout va reposer les alliés. Au Moni Batu, Bazo, Luba, Baske, Biso, Tozana libanda ndio baba libanda za katite makambezo le kana kati kuna yo yebite oyate ke pauvrement obimisa ba secret surtout politique non okoya po o recadrer ba masolo mususu po batu ba comprendre parce que tant tozo tike la bato occasion ba polémique parce que bazo mona ke réponse ezate na côté na bino réponse ezate ali batu ba polémique donc siko tozali ko marquer pause parce que boyebi ke Guy Michaud Wanzo, donc proche et président de la République, Aza Petit Nanga Penza parlé. Azali deuxième autorité, Nakatia marché central, Banoma qui est, mais depuis Banomé, Makambu et Komiko changé. Parce que yé Morondenga Lobaki Azali, moi Nazando. Alors le peuple d'abord, Makambo, Batcheki, désordre, Batcheki Wana, depuis Guy Michaud Wanzo à Koti Nakati. Ba mama zandu ba papa zandu ba tutu zandu bazomona ke musala échanger nazali ko tiela bino botala ba réalisation oyogi o Guy Michaud Wanzo azali ko sala na marché central.
Côté naye ADT ya Nzondo Gimisho Wanjo asalisaki mobange na Salongo Rachidi na Merlin Folo pona ba détail. Idéologie ya Salongo oyo ezali vision chère ya le gouverneur Chantiningo Bilambaka noko ndimelanga ke awa na kati ya zando monene esi ezwa esika pe efanda nde batu na kati ya Aden ke chaque samedi esengeli kosala Salongo pona kolongola bosoto awa, c'est-à-dire elembo ya kwasenir environnement tope esika ozali koteka esengeli ezala propre talatina depuis akoma na zando yenani administrateur technique Gimisho Owanjo mais c'est formidable à l'écaba niveau. Donc awa chaque samedi Salongo eratakate tala ndenge bosali komona côté misusu abazo kombola na ba kombo côté oyo mama abeti ba bout mais toujours azobongisa côté misusu pe batu oyo basoki paka na assainissement awa na kati ya zando mbala moko bazolongola basalite bazoti yango na bapusu pe kokende kobwaka yango na bisika oyo esengeli tala côté oyo kokosana na yo teke obanda komite la bien avant soki na nous Salongo esilite parce que bakokanga yo ndenge kaka balobake la force reste à la loi. Oyo Gimisho Owanjo mais c'est formidable azali kosala na kati ya zandu bondi melangake ba vendeur na ba client et si ba maîtriser yango avec impact d'idéologie, c'est-à-dire côté oyo erataka nango lisusu te chaque samedi rendez-vous ezalaka nde ya Salongo tala boyende ezalaka esengeli kobongisa esiko zoteka parce que bosoto ezali moninga na yo te bosoto pe efandaka na batu te. Gimisho Owanjo mais c'est formidable. Ah, on n'aime pas Zando comme ça. Donc bino moko boito landa donc vraiment Gimisho Owanjo donc petit nanga zo mérité masolo oyo donc il y a ça fidèle des fidèles, il y a UDPS depuis de Gokao et puis fidèle des fidèles. Il y a président Nabiso Fachi Beton donc a mérité masolo oyazanango bomoni quand même que mututu parce que l'exemple l'exemple vient d'en haut. Tant on mutali kolo azali ko sala makamba malamu yo atoza na se moye o sala mbilinga zate désordre ezalaki na mboka na biso parce que na likolo kanambe donc fakwa n'entourage ne ba grand fakwa donc ce que muninga yibi yopo yibi kanamba ko tindo kendo yiba 40 millions yopo bagisi 5 millions a rosale le côté parce que yepa yibaki mais makamba ndengwana e kozala lisusu te ba wichi na neyan to yibi bangote bazaki ba mpiake biloko te ba botambula ba komi ba millionnaire ba milliardaire likola kanambe yango no moni tilelo balazalaka zoba kanambe ba bika kesoki kanambe azongi bako bando yiba mebo chana mutu na bino kanambe akozongaka lisusu jamais mokonzi ya mboka na biso wana kanambe boye bake bo Tiana mitu na bino kanambe akozwa masolo na mbuchu pe na dikosi eko mankete. Donc yango wana vraiment il faut tout beta sete na makambo oyo to tika distraction. Peuple congolais tous en attend distraction te. Bango moko bozo mona biso moko ke peuple congolais azasu peuple congolais akalaté. Peuple congolais so il kambuka muke bozo mona li kambo bibi peuple congolais temi. Donc y a on a peuple congolais lingi jeter lingi sous-teke. Donc loko moko ele ka sans y réagir. Donc peuple congolais mutu ako veiller na makambo oyo et ko salema na mboka na biso président de la République pe a pesa bato occasion wana. Donc mutu akoki ko loba makambo tout alingi donc mutu azali libre. Donc il y a o alingi donc liberté d'expression mais na bisaki bino ezali libertinage te bozo mona batu musu ba mak ba mukeba wana bazana ba boloko bazolia mbala parce que ba mona ki liberté d'expression comme libertinage et comme il y a ko finga ka ya ko loba n'importe quoi mais il faut ça na limite mais état de droit mutu tout na minute azana ndenge moko yibi ozala nani ba ko kangayo o kende boloko donc yango no moni ke peuple congolais a commis na liberté alingoloba atelemeli makambu alingoloba donc nyoso to ezali kaka grâce à président de la République na biso donc dès que président de la République na biso lobaki ba voyage à kotikate ba voyage ezali na intérêt ya mboka donc yango nazali ko tambola po na ko luka mbongo po na ko chape manzaka ne bayebake muto akomi azali nkoyi a remplacer Rwandais o azali na biso donc nazali ko yebisa bino donc na mois de janvier o c'est confirmé président de la République en Angleterre. Sur invitation, il y a la reine d'Angleterre, à Koya, en janvier, tout est confirmé. Nazalika ça parce que bon moni, bah makambo koma na ba peuple congolais na bandeko na biso soki ba obenga ba soki ba combattant parce que combat ici la combat ezasu ndenga kalate. Donc tout se voiler même pas la face. Combat ya kalato bando sana kanambe ezali susté.
combat oyo ekomi mususu oyo ezali sikoyo faut revendiquer donc nete donc bato balia bien bato ba se soigner bien bato ba vivre bien combat ekomi yango wana combat oyo akala ezali lisusu te donc yango na bozomona ke bandeko na biso wana kaka donc ba combattant éternel ba combattant oyo o mutu atikali combattant ti sikoyo oyo ya ndenge ya kanambe donc azali na makambo oyo azali ko sala communauté fond de commerce na parce qu'il y a pas de raison aux ala combattant oyo ndengo baloza na kanabia on le bomoni tango président ngo ya na Belgique polémique bi mais akoyate akosala donc bango ba komi ko profiter sona likamoko pour basala buzz bayoka bango parce que kombe za souté donc baza sous ne sika o bakoyoka bango to bomona na Belgique akoyate akosala bo président yaki asali makamne tranquillement na Paris. Et comment il peut gagner à Paris, à Royate Bonabo, président qui na Paris, à Salim Makamne, à Zongi. Si il y a Londres, et Bimi Peka Batouana Kaka, président Royate, Boyoka, message maître Ouera Moukunaye Moka Lobby, donc y est Azali, Ngomba, Ngomba, donc y est Meki, Oko. Koufa donc qui donc akoko simba yo niefu niyo donc boyoka message à Pessi na ba combattant oyo lukuta donc boyo kabino moko oyo ye azali ko réserver na bateau bako kosa na liboma tango facha ya na Londres mukuna mais tu veux me que facha zoya na London est-ce que c'est confirmé? Oui, il a confirmé donc fachi béton à zoya en Angleterre donc mois prochain à osala déjà donc ndenge zawana kati ya komilengele donc pona koyamba président ngai président de la République donc match pende za kitoko eza penda chitunga oh mais na ki moi ba na mona ma vidéo mo ba liko nganza la mo mi balé balati ba teni olbe o facha na Londres te o bango ba o za zone rouge o bango ba so ba combattant ne c'est là c'est kufa na mboko na Angleterre so ba liko nganza mi balé balati ba teni wana message ni ko tindele bango ba stopper président de la République na mboko te est-ce que c'est vraiment zone rouge en solo? Bon, bato musune to vivaka mais to bazana kati ya bandoto donc ndenge zana bana bandoto ya baba o balota eka bango moko a za jaune rouge te et tika za jaune rouge te et bango pe mutu bapesa ka yango te donc mututu aza libre et puis wana pe za niveau mususu et un niveau pe ya bango te et puis bakoza la pénété bana ma nyonso o etami ke mwana mboka votre président Fachi Béton donc azo koya na kati ya Angleterre donc yemoko na pointe ngomba likolo ya ngomba mati okuta na bangombe opusa lisu muke volcan donc azawa na terrain donc défaté donc eloko moko ezate donc muta oninga na te quoi mutu nyonso ala kelele donc voilà. OK maître bon le basuka zanini le bani na suka zana maître pour arriver à président Félix na kati ya Angleterre le basuka ezalika ke batu nyonso bato baya ebele na bosenga na bino boya ebele boya koyoka maloba ya Fachi Béton tout ça Fachi Béton akoya donc bino penda bino bozala vraiment ebele boya kotala boya koyoka message ni aza nango pona biso et puis mboko kene liboso voilà message à suka bon combo no mettre go bandang so c'était combo no za mulai hein pour l'accès déjà que place ni na nazali donc maître Wera Mukuna l'état ngomba likolo ya ngomba o mati okuta na bangombe o continuer ko matamuke volcan ngana baxi maître Wera Mukuna béton merci awa yo pesi o mezate to ko boya te to yambi yango alors vraiment to ana posa na bino boya kotala président na bino Fachi Béton à cause la mois prochain janvier nasi makamne sur publier ba li fait sur bima en tout cas boza more than welcome. Donc bino mo boito Hollanda donc eloko moko ekosala mate ekoleka ndenge lekai na Belgique ndenge lekai na Paris yango pe ekoleka na Londres parce que combat ezali lisusu te combat ekoma na ndenge mususu combat ekoko aussi la te et si la répété mais et comme il y a marque mususu donc bino moko bolandi message ya maître Wera Mukuna d'ailleurs peut te féliciter na nyoso tout à ça la rapport na 5 minutes avec ses engagements donc to komi na suka ya émission na biso ndeka na lobara je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude de faire donc n'hésitez pas à me faire parvenir vos commentaires, vos suggestions, vos observations, vos critiques sur notre site Clébois Original ou sur notre compte YouTube. Donc, boyebika ke soki na komi na suka ya émission na biso
base vraiment to féliciter la base parce que base moute ça ma comme que 5 minutes à la base moute comme ça président de la République président pour ayo que la base biso pe 5 minutes to que la base to bandaka ko pe sambote na honorable Ziko Mayele député indéboulonnable na nyo surtout à ça rapport na mboka ya azali exemple type il y a député à motema malamu donc Ziko Mayele merci mingi na nyo surtout au salaka po na mboka po pe na 5 minutes avec César Ngadi. Donc ceux qui to vandi na ba remerciement to pesa ka batunyo sous ba remerciement bato ba komaka na o basenga kana ba o basenga raté puis ba yeba raté ndenge to pesa ka bango ba remerciement na epesa bino ikoni ya bana mikie parce que bana mikie na bano ba botami a na bano ba koli awa ba komi kolanda makamba mboka on dirait ba kata mutolo na bango kuna donc ça ezali grâce ya la petite Nacha le combo. Donc, vous allez féliciter la petite Nacha, le combo, na o surtout à ça pour la sensibilisation. Il y a bana o ba botama ba kote, il y a bana o ba kola ba kote, ba komi kolanda masolo ya mboka grâce il y a 5 minutes avec César Ngadi. Donc, vous allez kopesa mbote na kati ya lola kuna vraiment tokoloba isika za la raté parce que na epsaki bino ke mama Angèle Mbouyi azali mama moko boboto mama moko oyo azali vraiment que donc yé penza donc vraiment ceux qui n'est okuta neka bo par hasard boko tout na petit na doudou soit mi doudoulé okuta ne par hasard boye ozwa 10 000 ozwa 10 000 car bon mais siko soko kotisi projet aux rendez-vous on est commis masolo ya ba 1 500 000 parce que y a zali femme oyo société na yezali côté na bourse maman Angèle Mbouyi to pesio mbote esika ozali donc motema na wana fongola yango kaka ndengi ofongola yango donc tokei sikoyo na kati ya Milan pona kopesa mbote na mami Céline Kaindo donc yazali mutu oya vandi na kati ya Milan mama oya vandi na kati ya Milan azanga ka 5 minutes te apesa ka pebiso ba conseil donc merci mingi na mami Céline Kaindo donc vraiment la fidélité na ozala on a 5 minutes avec César Ngadi tokei awa na région Île-de-France na 93 plus précisément na Val de Fontenay pour na repesa mbote na maman Adèle Yombo azali na association emoka munene asali sarabana o babenga kaya bakizengia babenga autiste donc na bandundu na batu oyo bazali rejeté na mokili na biso ye azalaka na bango aliaka na bango aidara bango donc mamu Adèle Yombo ba mbote belé félicitations mingi na nyoso tout ozali ko sala po na bana po na ekolo na biso zali molandi monene il y a 5 minutes avec César Ngadi tokei siko na kati ya Londres pour na repesa Joseph Prof à l'appareil qui simbi premier ba mbote belé Joseph Prof à l'appareil qui simbi vraiment ba mbote belé na yebi ko zalaki na makasi obungisaki mutu na Gordon Maciala biso peut profiter pour na repesa donc ba condoléances na biso na famille ya Gordon Maciala donc to partager vraiment peine wana donc Joseph Prof à l'appareil qui simbi premier bambote ebele to tikali toujours na kati ya Londres pour na repesa Josin Kano qui kakamene donc ça vraiment azali mutu oyo to banda na depuis coupé Josin Kano qui kakamene donc merci à trop na nyo surtout au salaka po na 5 minutes avec César Ngadi na keisiko na région parisienne na Boulogne-Billancourt pour na repesa Mimi Tunia bambote ebele parce que yazali molandi munene ya 5 minutes avec César Ngadi na keina kisasa pour na repesa Mama Clémentine Ndebo ye aratisa 5 minutes avec César Ngadi donc il y a vraiment 5 minutes à l'andango tout le temps peut à participer à namasolo belé pour na sensibiliser bana mboka donc azali pe na kisasa Mama Clémentine Ndebo merci mingi na nyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi tokei sikoyo na kati ya Amérique pour na repesa Dadi Ka Bonne bote ebele abenga inga to solili makambo ya mboka ebele parce que pour boye bake tuka ba congolais bazali na souci ya mboka na bango na ndenge ya kosakana te tokei sikoyo na kati ya Belgique plus précisément na Liège pour na repesa Mogi Kinkela donc ya za petit frère propre donc Mogi Kinkela soki to monanité ba fête malamu donc yeba ke ba viena toujours bazali na simana yo na tikali toujours na kati ya Belgique plus précisément sikoyo tokei na capitale na Bruxelles pour na sa lolo munongo bambote belé na kanisi sikoyo santé komi malamu po santé tungisa ki emuke donc lolo munongo tozali na simana yo merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes donc na sikoyo na 91 plus précisément na Grigny Centre parce que yazali muninga ya lolo munongo donc na Doudou Swami Doudoulé donc Brice Piana donc bavanda
tilelo moni amitié a na poto vraiment ezalaka rare bato bobandikala bozalomona kaka bokobeba na kaka likambo ya mbongo likambo basi mais soki omoni Doudou Swami Doudoulé omoni Lolo Munongo omoni Brice Mpiana donc vraiment na sepelaka mingi na amitié wana. Nakei siko na kati ya Jobu pona kopesa Zoé Chilumba na kati ya Jobu avandisa masolo ya 5 minutes avec César Ngadi. Natikali toujours na Jobour pour na repesa Serge Banco a commentaka trop na émission surtout à 5 minutes hier à ratara 5 minutes donc Serge Banco merci beaucoup pour la fidélité nous na 5 minutes avec César Ngadi. Na zongi lisusu na Londres pour na repesa la petite sœur propre Lauriane Mengi on a sa bino yeso ke lekelele akoma kakolela ya César talande bazo ebate donc Lauriane Mengi ndenge na sa oka zala calme masolo za bien donc 2020 ma solo kitoko. Toko sukisa na kisasa na mama social Niki Nyanga obiso babengi yo mama social c'est que ozali motema boboto motema monene oedaka batu. Donc merci à trop na kisasa kuna na mama Niki Nyanga na nyoso tout osala kapo na 5 minutes avec César Ngadi. C'est la fin de ce 5 minutes avec César Ngadi. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 24 heures pour un nouveau numéro. Cette émission a été réalisée par le grand réalisateur Yalolo Swami, assisté de Doudou Swami Doudoulé. Restez connectés sur cleboaoriginal.com. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. Kanambe akozwa masolo na mpunchu pena dikosi. À très bientôt. Alléluia, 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 alléluia. Et Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mes petits souliers. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mes petits souliers. Original.